Na mokolo donc universitaire Kimbanguiste, restez-y et vraiment soyez ferme dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne, vous deviendrez un peu plus tard. Si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'a rien. Soyez fiers parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie, c'est celle-là. Nakolobaka mutu mwindo okokenda wapi? Ocharge la peau. Wo ocharge la peau, okamati biloko olati, opakuli, opakuli, kasi soko biloko yango mpe bisiliki, okomi mwindu tu. Ezali boye te, eh? Mingi nazalaki komona bato mosusu na Kisasa kitoko, kasi akamati biloko wana, apakuli, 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 eh, biloko wana bisiliki, ale omoni obandi komona akomi mwindu. Eh, oyo mwindu azalaki na yango, oyo aboyaki, oyo eleki batiye. Ezali boye te. Yango wana tikala na yo mama ndumba obe tata, tikala na yo mutu mwindu ndenge Nzambe apesaka yo. Eza na yo fierté. Donc ba papa na ba mama, ah, nasi nalobi mingi penza. Muntu mwindu alongwa wapi? Ba grand prophète de ekona na Petro wa liboso. Ah, tanga, tanga sika wana. Nga moko na arbitre. Petro ya liboso mokabo ya mibale tokotanga yango mobimba, nzela ya liboso pe. Libanga na bomoi pe libota na bule. Na bongo bobwaka mabe nyonso mpe mayele mabe nyonso na bokosi na bilulela na matongi nyonso. Lokola bana babotami bobele sasaipi bakoyoka posa na mabele sembo na molimo ete mpo na yango bakola kina lobiko. Soko na solo bosili kosolola ete Nkolo azali na boboto, boyaka epai na ye, libanga na bomoi, liboyami na bato, kasi liponami mpe likumisami na Nzambe. Bino mpe lokola mabanga na bomoi, botangama ndako na molimo, bozala banganga na bule, mpo na kotombola mbeka na molimo ekosepelisa Nzambe mpe Yesu Kristo. Zambi ekomami kati na makomi ete, Tala, nazali kotia na Siona libanga na moto na suka, liponami, likumisami, mpe ye oyo akondima yango akokufa na soni soko moke te. Bongo lokumu na yango ezali mpo na bino bandimi, nde mpo na bango bajangi kondima, libanga liboyaki batongi esili kokomama moto na suka. Ezali mpe libanga na libaku, libanga monene na kotuta lokolo. Bango bakotutaka libaku, awa ezangi bango kondima liloba. Baponami mpo na likambo yango, nde bino bozali libota liponami, banganga na bokonzi, libota na bule, bato baponami ete boyebisa malamu na oyo babiangi bino kobima na molili, kokota na moi na ye na kokamwisa. Liboso bozalaki bato te, nde sasaipi bozali bato na Nzambe, bozwaki mawa te, nde sasaipi bozwi mawa. Ah, bolandi, eh? Bolandi yango malamu? Oki ntina wana balingilaka bato, bato balingaka yo te. Lelo yo komi mutu. Ah! Ha, ha, tata. Toluka esika wana. Na mokano mwa Nzambe bango balobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesana na bino. Ndenge bino boluki liboso bokonzi na likolo, yango wana nde mokili moyini bino. Batata na bamama, tobanga te, tokosala nini? Tokolonga, tokosala nini? Tomoni mpasi 37 000 familles ekangama na ntina oyo. Lelo mutu nyonso to atala bakimbangisi ko balati vert blanc. E biso moko ntina na yango tokoyibaka te. Ya solo tozali baponami. Pamba te mutu yo surtout mutu munene aya kokuta yo boye et surtout yo kofukama liboso na ngai. Ah, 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 ah. C'est ridicule. C'est ridicule. Eh, oh, yaya. Mais oza na yo limité. C'est ridicule. Ridicule en quoi?